Yo, le sako na bino bonso poko elamu na ba Congolais nyonso. Pe butu elamu na ba Congolais nyonso. Alors, nalingi natinda message oyo na kotia mwa frangala pona na koloba na frangala pona lingala ezala mwa epete. Po ba Congolais nyonso baleka kososola makasi. Donc message ezaka pona ba musicien ya Faboté. Ezape pona ba musicien pona ba oyo bazalaka mingi na disons plutôt na Congo na olobaka pona ba Congolais. Oyo eza message pona ba yindo nyonso te. Ba musicien ba Fabo boza bazoba. Boyoka message kino suka po bososola po nini boza bazoba. Yangwana ete na osenga na ba star nyonso ba memaka lisusu ba musicien na bango na poto te. Ou bien basala boy. Tant bo mema bango na poto bo botola bango ba passeport. Bo botola bango ba passeport, soki ba kimi bo ke pesa ba passeport na bango na la police. Po ba luka bango. Ba luka bango ba so ba zui bango ba reflet bango. Moko ba reflet bango ba ko mata susu poto lisusu te. C'est mieux comme ça. Na otinda kutu ba message ope na ba epa ba Ferré epa ba Werason ba Fali bino nyonso ba star nyonso ba Roga bon ba musicien nyonso bino bo memaka bo kata bango ba pont. Chaque musicien dès kazo kitaka na aéroport zwa passeport na ye botole passeport a linga te botole yango yete mta sombango yete mta sombiango yete mta pesa mbongo yete mta pesi mbongo pono osombela ye osalela ye kutu pardon pono osalela ye kutu passeport yete mta a pesi mbongo na nyonso yo mto bimisi mbongo na poche na yo osalela nyonso sombele pe ticket ya oyaka poto. Donc dès que bokomi na aéroport au botelier passeport musicien oya kokima oke ozwi donc ndenge zawana ngala koloba kutu na ngonga oyo Fabregas kende kotala police oyebi ba kombo ya ba musicien nyonso bakimbi kenda na ba kombo na bango ezala kati ba passeport wana ozana ba photocopie. Donc zwa mikanda kenda kopesa ngo na la police po na la police ebenga na bango eluka bango so bazwi bango tango ba bwaka bangunda ba refouler bango. Parce que trop c'est trop. Vous êtes tellement bête, ba musicien. Boza ba zoba. Soki nazo finga bino boye, bozali ba zoba po na nini. Poto eza lisusu ya kalate. Poto eza lisusu te net na 1970, soko kimi na 1990, musicien Kimi allez, abwaki ngunda makambo esimbi kaka na une semaine ou un mois. Lelo eza bongo te. Bozomona te bandibu net ba Zemu ba soki ba Messi boza ba Messi soki ba nani bandi ba mo balukila ba yindo bango balingi ba yindo te na mboka o surtout na France. Bon ngai loko zo kam sanga France ezo linga ba étranger te bo bino bozo kima lisusu boyaka lisusu awa eza tina moko te. Bon yo musicien ozali moyembi okimi Congo ba memio na komema pona yo koyemba e ozonga na mboka na yo komema ba memio na pona ko sala musala. Bon yo okimi musala na yo pona otikala na mboka oya bato na mboka ona ozana mukanda te. Donc ozana mukanda te oko laksa pe passeport na yo te oyo Fabregas to ba Fabregas a côté a memeli bino nango oko laksa ngo te parce que soko laksi yango la batangunda ba otala balwa oyo ezali oyeli pona musala ozali pona quelque temps awa donc faut zonga ba wondima yo te oba ngunda pona dès ko laksa passeport na yo. Bon c'est que botiki ba passeport boki na bino po bo ba ngunda ba oya basi ba kozwa mibali ba mibali wana mona ba kolala la bango soki ba moni ale bilenge sili ba bwaki bango ale bakomi ko telengana na banzela ale basi wana siko ba nofinga ka mibali oyo mibali baza mabe basala biso boye mais à qui la faute na tine bino kima misala na bino bozaki na bino bien bazo mema bino aller retour bino bozo kima pourquoi et ceux qui chef na
tanga kozonga Kinshasa azwi ba musicien misusu aboyi komema ba musicien na poto bolo bono chef wana zaka mabe alinga komema ba musicien na été mais bino makambo boza ko sala bomo est-ce que bo sosola est-ce que bomo nango bien wana ezali côté aspect na biso ndenge raisonnement na pesi bino dité ya wana sikona kota sikona aspect ya poto na poto soko koti na poto yo ozali musicien donc ndenge oza na diplôme te yo ozali danseuse oza na diplôme te bon yo okota na mboka poto oyo okoti na ndenge kimokolo oza jampaka obwaka ngunda na ndenge nini azile esimbaka lisusu te donc ngunda ya mineur okoko bwaka te mpo oza okumi ja mokolo deja okendeke donc ata obwaki azile wana ngunda wana soki obwaki ngunda ya kimokolo bon okobanda kosala ndenge nini oza na mokanda te bakopesa mosala te donc mpona ozwaka mosala il faut ozwa meme ata récépissé yango mpe mpona bapesa yo oyo ozwa mosala na récépissé il faut bapesa yo autorisation ya kosala bon yo sikoyo okozwa mpona ozwa mpe kaka récépissé ya pamba wana eza nkokoso mikolo oyo okozwa ngo ndenge nini mpo yo okoti na mboka bato oyokeli nanu falansa te donc il faut que okekutu kelasi te donc yo okoti na mboka bato tikali okati beno okanisi ozwi nyonso ya bomengo bon soki Fabregas azongi na ye Kinshasa sikoyo yo sikoyo ntango ozomona vie awa eza pasi okoluka ozonga bon okozonga ndenge nini okozonga ndenge nini oluka ozonga na mboka na yo parce que ozokoka lisusu te ebele bazonga donc bakoka te bango mo bakenda kosenga na ngi nazonga na mboka na ngai bazongisa bango bon sikoyo yo sikoyo oyebi te ndenge nini bazongaka okosala ndenge nini. Pourquoi vous faites la honte na image à Congolais? Hein? Ozali musicien, ozali chanteur, ozali osalaka makinu, ozali mobini. Pona nini ozokima profession na yo, okima mosala na yo, pona ke bwaka kaka ngunda. Ngunda ngo pezo simba lisusu te. Mondela lingi na yesu bato te. Awa Zemmour azolinga koma président pona benga na bayindo bon yo sikoyo mboko okutu bazolinga susu bayindo te mais yo so okima su na mboka wana kende no ata na Allemagne soki kuna pe kutu bakolinga pe yo te kuna kutu kokosama na yo te ke atoke na Italie bakokuta balingaka lisusu pe bayindo donc Europe ese ebeba nango kala et donc ngunde simbaka lisusu te bato yo si bakota awa o bawumela boto nako bino oyebeloko te. Vous voyez combien de personnes basala 20 ans basala nan candidaté basala répété baliaka kaka na mandenga ba bon bandinga ba foyer banini donc moyen akende kosala ezate po azala mukandate moyen pe bapese mukanda ezate po azata na pièce d'identité c'est-à-dire ata mukanda oyo ya acte de naissance azana ngote bon siko bakopesa mukanda ndengeni. Bon, yo siko okimi mosala na okimi Fabregas. Donc okimi d'abord la première chose okimi autant okimi ozana acte de naissance na yote. Ozata na mukanda moko ya yote. Bato ba yebisi yo kima baza bazoba. Pour la plupart bato ba yebisa abino kima bo eza basi ya bazoba na mibali ya bazoba. Mibali ya bazoba o bazolo bana ba danseuse bakima parce que bango balingi ba dobaka bino. Bango balingi badobaka bino sima nango babwaki bino wana mibale bazoba siko epa basi ya bazoba oyo bilonge kuba bilonge sola neti mokongo ya koba bango bamonaka mibale ya kitoko te so bamoni mobale ya kitoko balebo kima na yo Afrique ezaka so elengi te machin Afrique eza boye eza na pasi tikala na awa obomona obonga bakosaka bino bongo ale yo po ozwi makolo lokola ngembo ozwi lokola soso ale okimi okefande pa mwasi wana basi oyo bazwaka bibali wana bafandisaka bango na bandako na bango bawumisaka bango te 1 mois 2 mois 3 mois omona yo osalaka eloko te bano fingaka yo osalaka eloko te ofanda na ndako na ngai nana tindaki yo aoloba ye moto abona koreproche lisusu nana tindaki okima Fabregas. Et pourtant, yem da kumisaki yo kima, yem da cheko mutu makaso kima. Parce que lingaki adobe yo. Tanga adobe, yo to dobe ye, yem da dobe yo. Moi si on da dobe yo. Tanga dobe yo, asisio mikuwa, allez. Yo fandi wana, azo lesa yo osala raté.
po yem ta kolesa yem ta komi mama na yo akomi tata na yo akomi chef na yo akomi nyonso oya yo ofanda na ndako na ye azoliesa yo azolalisa yo akopesa bafufu tango aomona okobi kaka azuni donc azomona bilengi na ye eza lisu epa na yo te akomomona bilengi na mobali mosusu aoluka siko abenga na yo po yo ozosala eloko te oza na ndako te nini te akomona eloko donc akozwa lokwa kizengi neti mwa zoba moko boye biso mibali toza bazoba omona ozwi mwasi otie mwasi na ndako ofanisi mwasi na éternité obotisi ye mpe bana mais problème eza te mais mwasi soki azwi atyo na ndako na ye yeba ete ozali esclave na ye donc tango baza koloba na bino botika okimaka poto chef na yo soki amemi yo na poto fanda na chef na yo zonga na chef na yo parce que moke ozozwa na poto basi bazopesa na poto wana zonga nango sala nango eloko moko boye kuna na Afrique na Congo ekopesa yo mwa eloko bafere wana bango bayaka bapoto liboso na bino bakima te bazonga botala lelo bakoma bafali bafe bomoni lelo nde bakoma te bango bakima te bo bino boza trop pressé ya vie poto eza pasi poto ezali pasi ezali te ndenge bazokosa bino kuna balakisa bino bolanda bamituka balakisaka bino te bolanda bachombo balakisaka bino te bolanda bambongo balakisaka bino te na bavideo poto ezali pasi koleka Afrique na Afrique kuna kutu eloko malamu eza na Afrique soki ata oza na diplôme te okokozwa mwa mosala moko boye quelque part ozosala survivre mais na poto pour survivre il faut l'état na bango aliesa yo soki l'état na bango a reconnaître yo te akolesa yo te soki yo ovivre ndeni ovivre sans mokanda okosala pete ozobanga ba policier soki oza mpe na mokanda te soki policier akangi yo ale boloko okowumela le temps que baluka mboka nini wuti exactement okowumela la boloko oya okosala boloko no ebele basala kati ya baboloko wana na kati ya baboloko ya poto oyo basala na bango mabe te parce que basala bango mabe te mais bakanga bango kaka parce que bayebi te mboka nini bakotinda bango mpo na mikanda baza na mikanda fixe te bayebi direction esika bawuta te bazoba kaka bawuta te mboka boye mais mondele mpe azazoba te akotinda mpe na mboka moko boye te ayebi te soki eza esolo so mpe ya lokuta soki atindi yo kuna oki osouffrir lisu makasi ye moto akomema problème yango mondele azongisaka bato mbangu te boza mayele te bino musicien ya Fabro oyo bokimi boza bazoba bilonge oyo nazomona ya mikolo oyo bilonge sola bilonge kuba bokimi na bino mpona bobwaka bangunda na poto boza mayele te ngunda esimbaka te nazokosa bino ke ngunda esimbaka na poto ngunda esimbaka lisusu te bakoma koboya boyebi kombe de ngunda kuti ya bamineur esimbaka lisusu mpe te ngunda ya bamineur bon siko bino bampaka boye bamadefese ebima bilonge se sola misusu batya bachoko donc oyo akobwaka ngunda na kimokolo bongo ata obwaki ngunda déjà partir ata obwaki ngunda à partir ya 25 ans soki 30 ans yo okende sala ni déjà awa déjà na poto surtout na bafrance wana à partir ya 17 ans 18 ans donc okokesu kelasi te okokende soki c'est pas mpona bango bamoni neti osisi kelasi mais okokesa no banano baformation sikoyo baformation mpo bapesa yango eza nkoko suppose okomiza mpona bango ozokóma ja mokolo bon yo sikoyo osala métier moko te na mboka na yo oza na mokanda moko donc oza na formation moko te mosusu na mutu na yo kaka koyemba mosusu kaka makinu bon oye na mboka ya bato na balingaka soki même kaka kokende konettoyer batoilette kopangusa batoilette kaka il faut diplôme mundele mpona nyonso ekoma diplôme métier ebele awa ekoma na diplôme il faut donc kokanga kaka donc basuki kaka kokanga suki bazoforce bato bazwa diplôme mpo nango wana kaka kokanga suki biso na baafrike tokanga suki ndenge donc ocréer mwa nani na yo osali coiffure salon de coiffure mais awa polo salaka salon de coiffure wana mama na ngai ya mais osumba penza makila na monoko na mosomba franchement je suis déçu donc motema elembi quoi komona ba musicien bozo kima boy j'encourage à tous les chefs
des orchestres, bon, disons plutôt le président des orchestres congolais, continuons so, bo me makalisus ba musicien na bino na poto te bo kata makamba poto. Et c'est quand je vois ça, je dis que Bokecho a raison. Mais Bokecho a raison de chasser Koffi Olomide, Bokecho a raison de chasser tous les musiciens. Parce que Bouzoba ya boyata bino moko pe bandeko na ngai. Bangu donc yo moko ye o mibwaki no yebi ke pote donc bazo yebisa bino ke pote za pasi bozo ndima te. Ozana mukanda te, mais olingi otika na mboko oyo ozana mukanda te. Okosala ndenge nini na mboka wana. Bo siku bozo ko matisa susu bangunda ebele na poto. E mondele tanga mona bongo ba oyo ba komaki ja proche pona bazwa mikanda na bango, ba ko pimela bango mikanda po ba moni ba misusu bazo ko bakisa malisusu. Ba misusu bazo ko bakisa mana bazo sala eloko malonga te. Pona bango bazo mona niti to ko bakisa ba criminalité na mboka na bango. Pona bango moyindo azali criminel. Bon, et ça son style. Franchement, oyo aza déjà na métier na ye pona nini zokima. Oza déjà na métier na yo ba futaka yo. Ata eza ya malonga te. Yo kutitala. Yo kutu chef na yo azoza mwa ntsoke moke azo pesa yo. Oyo aza awa na ngunda wa ba pesa ke loko te. Ba kosa bino te. A vivra kaka na ba bon. Soki aza na ba centre te. So aza na ba centre te na azaka na ba foyer ako vivre na ba bon ako vivre na kopesa bango ba bon nane ba limite ya mbongo soki mbongo pe zate ba olia te siko ba liesa ka bango kaka na ndenge donc ba koki jamais kopesa bango mbongo baki na kosala ka omone ti ba pesa ka bato neti bato la CAF ba pesi bango mbongo ndenge balingi ba kosala mbongo na bango ndenge balingi siko yo motangunda bongo ba kopesa mbongo bongo te. Bako peso mbongo te, ou vivre kaka bongo, ou vivre na ba d'ailleurs bako peso avant ba bandi mayo na ndinga ngunda, ou banolala na ba conteneur. Donc boyebi na bino makambo ya poto te, boyebi te ndenge leganaka, ba okosa bino poto za kitoko, al bino po boza ko nzembo bo okima. Bota bino bo lemsa bato mitema. Sérieux? Okima pona nini ndeko na ngai okima nini poto eza nango ne loko te bazo yebisa bino kuna na donc bino ozo katsa bato baza na poto ta bayebisa bino poto eza su ne loko te bokanza bazo kosa bino na mituna bino ka soki poto eza ne loko te poni bofanda aka kuna mais biso tofanda wa bandakala to bota wa bandakala donc to zonga kaka boy bioko tofandi na ku déjà nano yaka wa te olingo yaka wa poa nini bazo yebisa ko yaka te po awo ese ebeba nango ozo ndima te tango ozo kota pe wa mbala moko na poto ozo mona makambo ko mosimba te omo bude omo ningo zonga na yo apo luka bandoki bandoki za famille nzoka nde yo moko ndoki chef na yo mutasali bongo bakisi na ye non yo moko ndoki oza ko miloka non soyo quand même honnête donc ba chef nyoso ya ba orchestre wana ngana kosenga d'ailleurs na kosenga la Fabregas Dwa ba kombo ya ba musicien nyoso ba longwe kene ko pesa ngona la police. Voilà. Ba mona yo soki ba mona mutema mabe bango bato ba ko finga yo. Bato ba mona mutema mabe bango nde bandoki, bango nde bazoba. Parce que mbongo yo baby si pono mema bango na poto bango ba tikala ko rembourser ata mokete. Mbongo yo baby si pono au foot au sommet la bango ba passeport. Au foot au sommet la bango ba passeport, au foot la bango ba ticket. Bango ba bimisa ta infronté ba peso ata merci te ole ba sala ta aller retour ata moi 4 fois aller retour so yimo koni ata moi tant ba konuna ale ba komo kima na bango mais non bango nan na kibilenge na bango bazo kima. Oh non mais les frères et les frères et les sœurs comment vous êtes maramba soni nana yoga te ba musicien ba ivoirien ba kima poto ba fa nana yoga mboko nana yoga te ba musicien ba camerounais ba kima ba ganzama kaka ya ba congolais to ba kima ba ngunda kaka ba congolais to yoga et ça la abso sonité tout ça la peu honnête quoi soyez quand même honnête non franchement bato ba yebi esika ba musicien ya Fabregas bazali bozwa audio bo ke pesa bango ba yoka soki tembe baki ne bwaka ngunda na pesa bango 10 ans même pas 10 ans 5 ans des belé na pesa bino 50 na pesa bino pe 3 ans 1 an kaka boza na posa ko zonga
nzamba ayoka ngai na pesi bino kaka un an ebele bakolela bakoluka bazonga ngai nazonga nanga pasi parce que poto soko d'ailleurs ndenge bokimi wana bozana mikanda te bobonosa ndeni bato babano liesaka bino na bandako na bango wana les mêmes bato batindi bino bokima bango nde moto babano benganaka bino na bandako na bango po arondima te afandisa yo du 1er au 30 na ndako na ye yo ozosala eloko te osokolaka ndenge olingi oliaka donc yakendaka koluka bambongo na malili wana amemela mbongo yo oliaka na yo ndenge otondisaka libumu na yo yo kanti ya kosepela nango bata liboso bango nde bakobenga ezala même mwasi bozwa kaka exemple ya nano ti ndeko na biso comment il s'appelle le comédien là le comédien qui jouait le rôle de sapeur alataka alataka alobana balangi là comment ils anani de Londres voilà bon exemple de Londres bon moni de Londres ba bengana pas moi si moi si bon sous prétexte que moi si mta bengi sagai to le baga moi si mta bon to yebi na so kizaki moi cité a tchaka pe moi ntwake na ye moko mais moi si pas ti ba appui bon moi ça a panza sango ça le ba ke yem ta bengi sai bon to le baga moi si mta bengi sai tant moi ça bengi sai siko bon moni ndenge moi ça salai à ridiculiser à ridiculiser alors que moi si jamais ndima ma bene oya sala pendant mobali jamais mais moi ça bimisa kaka mobali nde mabe bon moni donc est-ce que botikala oyoka de l'on dans les canaux ba mabe ya moi si jamais salango a melama na ye mais botala ndenge moi ça a papola monoko supu a ridiculiser de Londres mais les lots de Londres comment na kimia moi si ye wana moni soni ko ba donc soni na soni quand on vous dit bozala kimia ozana moi orchestre na yo orchestre na wana chef na yo azo memo na poto c'est pe là ebele baza na poto bazo luka kutu bazonga mais moyen bazonga ezate parce que premièrement azana mbonga ozonga te nana ofutele babillet avion donc soka linga zonga akende kosenga soka kesi soka linga zonga omona ake na ba nano ya ba leta ya ba français ba zonga saye ba ko zonga se son mbongo na mboka na ye alors zonga bakosa kayo bakosa bino to kopesa bino mwa mbongo mokie machin tout ça dès que ba na avion wayenda ozonga maboko pamba tango ozonga mboka na yo maboko pamba o bano regretter fallait pas na longa nga chez Fabo oza ko na posa susu ko kele pas Fabo kete Fabo te pour que singe pardon même si o singe pardon Fabo a mémoire susu na pototé parce que confiance y a pesio ne bandelio boki yango déjà c'est pas bien yo kati so kimi poto ndo vino ebongi tala bon parce que ma bega ande parce que loi epekisaka bato ba filmer te filmer ge bato soki loi epekisa te kasi na ba YouTube oyo bomona ndenge ebele bakoma balufaza ebele bakoma ba o senti ke motala na libanda malili ayaka poto ya katsa so aye poto akobonga nzoka nde akoma ni lufaza tata mokola akoma lufaza na poto. On vous dit des choses vraies, vous n'écoutez pas. On vous dit des choses mensongères, là vous écoutez et vous précipitez pour rester en Europe. C'est pas normal. Ye on appelle Ndibo Pazo Ninga Koma Zemmour Azo Ninga Koma président ya France. Alingarané pe ba yindote. Alingarané pe donc omona ba yindote na mboko. Nzoka nde ye mo pe azani pe mokolo mboko te. Bon, siko bino bozo kima yeso ka komi président amona bato lokola bino boye bozana ata diplôme apamba bozana ata diplôme moko bozana ngote ata formation donc formation moko na poto e bosala te boye sika bokanti otika bino non boyo que ça peut pas de bozo que ça qui combo ya ki congolais soni boy jamais toyoka gane ya kimi pona musicien amemi ba mise ba kimi jamais toyoka ba ivoirien ba kimi pona ba musicien ba kimi nan toyoka te intel ba kimi kaka ba congolais toyoka pona ni et ça la sonité
bozonga rabe batoko moninga donc abondi abebisi mutu mpona bimisa mbongo asombela bino passeport oyo yo moko ozalaki incapable ya kosomba ozalaki na mboka na yo ozali incapable ya kosomba chef na yo asombeli yo passeport na mbongo na ye asombeli yo passeport na mbongo na ye afuteli yo avion ye na producteur ne bafuteli bino avion mpona bomata bokende kosala misala na bino olie bosala misala na bino bozonga parce que passeport wana ekoki komatisa bapoto ebele ata moins pendant 10 ans parce que passeport nayebi te soki ya bino barenouvelaka yango 5 ans après nayebi te tu vois donc passeport wana ekoko mais yo soki oya na poto otingami na donc ntango oyo okimi poto okangami awa na poto bon admettons que sikoyo mwasi oyo alobaki na okima na poto bon mwasi akimi si yo na poto wana soki abenga nyonso sikoyo na ndako na yo okeelalaka okefunde na la police que non mwasi wana abengani nga eza ndako na ye d'ailleurs mwasi wana soki oyo okefunde na la police omiteki yo moko lisusu parce que la police oloba no yo oza na mokanda te okotya ndenge ale mbala moko wawe wayenda bazongisi yo c'est ça le problème vous faites des choses sans réfléchir bozosala makambo makanisa na bino eza neti na mosomba eza normal te donc nde naza na kanda moko ya kosakana te parce que premièrement bozoyekisa kombo ya kikongolais soni deuxièmement bozoyekisa kiprofession na bino donc soni makasi troisièmement bozobebisa misala ya baninga na bino baza sérieux parce que tala kwa neti bamusicien oyo baza par exemple epa Ferré epa Fali epa Kofi etc etc epa Wera epa etc etc bref bamusicien oyo baza epa na baninga misusu siko bachef na bango so bamoni makambo ya boye bakoloba nini lokola bango wana bakimi baoyo batikali baoyo baza na kati ya baorchestre na biso oyo bamoni ndenge bango wana mpe bakimi bango mpe baluka pete basala pareil na komema lisusu bamusicien te bon bato bakoloba nini bachef wana baza mabe mais nga na kosepela kutu bamona bachef yango mabe na kopesa bango raison bango moko bakenda kobeta tala bosalaka lokwa baaméricain dès qu'ake na ye na tel mboka boye alue kaka babenga wana baaccompagnateur en fait alue baaccompagnateur baacompagne ye asali musique na ye tata azongi na ye donc nga na kosenga na bamusicien nyonso oyo baza na bastar nyonso ya bacongolais oyo bafanda na congo ntango bozoyaka bobeta concert na bino na poto bosundola bamusicien baza na kinshasa bosundola bango boyaka kaka bino moko siko bolue bamusicien oyo oyo bampaka oyo batikala awa bolue bango bosali orchestre bobeti na bango apo bofuti bango bozongi na bino ale oyo baza na kinshasa wana to na braza etc bopese bango mwa bantsweke ya mike mike c'est tout parce que à force ya komema bango bakimaka bongo baambassadeur makambo je suis sûr à 100% ambassadeur ya France oyo aza na kinshasa aza au courant ya makambo c'est sûr à 100%. Bon, ye oyo ambassadeur oyo Kinshasa oyo ambassadeur à France oyo aza na Kinshasa soki ayoki kaka makambo oyo bamusicien intel bo bakimi parce que makambo yango ekolobama mingi na RDC kuna ntango ekolobama bokati ekokóma na matoi ya ambassadeur te so ekomi na matoi ya ambassadeur akoma mokanda na président na gouvernement na bango et l'état na bango ekoenregistré parce que bango kuna bayebi tel nombre de personnes oyo Fabregas amemi du coup bango te bapesa bakombo kuna mais c'est fini pour vous oui toyebi tel nombre ya bato bakotaki tel nombre boye voilà bopesa bango mikanda te du coup borefoule bango mais dès que yango bomonaka dès que motaki esenga ngunda boye bayebi déjà ye bazongisi bato bakomprenaka te poni bazongi parce que ici depuis na Afrique kuna ici batindaki dia mikanda original na bilongi na bino bokanti bakangisa bino bafoto pamba botanga bazo bakimika boye bayebi te ke bazosali bapasseport bosali wana ezali bapasseport biométrique botimbi misapi na bino ata otumbi misapi no na poto oza mayele te otiki elongi ti otiaki photo otie mpe misapi babiométrique wana ekomi bongo otumba misapi mais okotumba photo te tumba elongi no kasi tomona ata otumbi misapi na yo mais elongi okotumba ngo te donc photo akotumba ngo ndenge et d'ailleurs j'allais dire en fait elongi no okotumba ngo ndenge vous faites des bêtises sans réfléchir c'est pas normal
Bon, nga la lobi musala la tigino peace and love. Mais bon, pour na liloba suka ba musicien ya Fabogas bozali bazoba boza bakizengi. Oyo bokimi bozali bakizengi penza ya bakizengi. Donc boza na cerveau te, boza na masoko na kacha crâne na bino. Franchement, moi je vous le dis et je mâche pas mes mots. Parce que ceux qui bozali na cerveau bato oyo balobi na bino bokima bango pe bato ya liboso bazali bazoba. Parce que bango bayebi que poto eza sous bien te. Bayebi yango malamu surtout France eza bien lisusu te penza. France débat na bango ezalaka sur les étrangers ba immigrés. Banda donc bako la France awa bako banda yo ba bandi na 6h ti lobby na 6h wana kaka débat ya ba immigrés. Pour na bango donc bazolu kwa bazwa solution ba immigré ba yaka na mboka na bango te. Bon bino bozana ba profession na bino bozo kimel sous ba profession bo ko bakisa sous immigration na mboka oyo ezolinga ba immigré te. Oh bozala pe mayele go. Allez, peace and love.